2022 teyanga kaka linga nzambe tosaye oyo tikali bomba kobetelanga ta prophétie te nana posa nango te nakourageaka moyibi azoyiba na ye mokolo bakoteya change mbala moko ke naza na moto aza na bible azoteya nzambe mazokosa bato na makambo nzambe atindi te mpa kosa bandimi fo enseignement ibala piaka na suwa kokengelaka koka bachauffeur na fola oza wapi falola kuna wana batelefone oyo elongwa mikongo bakomokango na milaso essaie de recharger puis na vitesse puis le troisième et vimba mukongo maekangama exact opesi na pile ya téléphone izami na le but tous les prophètes ba faux parmi 10 prophètes 3 ya bien 7 ya faux ya moninga première prophétie ça encourager tcholengi na moyo soki po battelité o matela violence anga chaîne a topé dans Le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux devant vos portes téléviseurs, partout que vous retrouvez vos téléphones, vos laptops. Bonjour, bonsoir, partout que vous retrouvez. Et dans ces moments, je suis Angélique Tchala, le levataire de la presse congolaise, à la présentation. J'ai la joie pour vous de recevoir aujourd'hui Pasteur John sur nos antennes. Bonjour encore une fois de plus. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé Pasteur. Dieu est bon. Dieu est bon. Donc bonne année meilleurs vœux. Merci na yo vraiment kitoko. Zambaza bien. Amen. Ya oloba pene zate na moni pena santé c'est bon. Bon, Zambe moni faut batu ba comprendre raté. OK. Faut yebisa mutu signification ya mukili. OK. Nandanga bien. C'est dans le but Dieu est bon. Et simba te nzamba kotikala ka nzambe. Kokoma lelo exacte po elingi ponga na lingi. To mesana na mukili po to lamuka to kuta kango. Voilà. O ba lamuka ina tongo ba kambe ba sasunte komi sanga ba tusu ba tel ba beteli so na bango. Nde danger. Yeba yango boye nandanga bien. O to koti 2022. Voilà. Nzamba pambola ina santé nga pese makoki kokota 22. Mais kokota 22 n'est pas dit que ma camion se commune et sengoto changement landanga bien yo ne mutoko changer yo pour 2022 comme malamu nzamba ko tindika 2022 année na yo soko mi ko batela te yo ko bima lokwa ba 2001 2002 2003 d'habitude ça se comprend kitoko yango moni 2022 landanga bien famille. OK vie ezo dépendre na yo te to ko kuta vie to participer na vie salela vie na makoki nzamba pesi yo na courage ko sala age nyonso soki bakisa me pesa ka mayele ande na zao soki na boy ko kota ngamo ko na challenge ko pesa ba structure pesa ka mutu kimia na vie ata to koti na 2025 ko simba ka jamais yo kanga bien omoni mukili oyo bato mukili balingaka po kota na piso ko zwa il faut forcer tindika porte ko ba pimelo ko kota nandeni nanga bien ko bongeza toujours passe yo moko forcer tindika soko tindiki bamoni kelinga kanga yo bamoni kelinga appuyer ça wana ba cholo boko ba bendi yo ne sengote metango ko kota positionner résultat ko bima na lo bano secret yo kanga osala na église osala prière ina pena na za sérieuse makasi pena parce que position na zalela ki na mona lokwa nyoso eke na sima mukomo kitoko yango moninga na bongami yango na zoko loba awa bo confondre le sambo na mukilité le sambo eza lokola exercice nandeni merci kotambola na voie normale eza lokola otosi intero habité ce que je comprends makambo yango kotambola na voie normale eza lokola otosi intero kotambola na voie normale otosi intero examen te matero merci examen eza nini examen eza batentation ekokomelaka yo na vie soki okoki yango oleki nde examen oganye okozala sikoyo na suki obima lauréat nayebi te soki ozo comprendre place toza awa yango nazo koloba
makambo ya nzambe asengi mpona molimo tiango mpe pembeni oyo tozoloba mpona makambo esimba vie telema mpe fo tiango mpe pembeni toza nzoto moko batiroir différent nzoto mpe ezala batiroir eyana batiroir ozoyokanga te oyo nde tolia pete original par la grâce nayebi koteya koleka bato te nafungolaka soko comprendre komona bible komi pete exemple ya batiroir oyo ezalaka na nzoto na biso mais sotuninga bien batiroir na nzoto ezani nga na nga toza mibale na kati ya moko toza défendre moko il faut nga na nyokola nga po epesa nga raison oyo kobomba kaka nga nayebi te so ozocomprendre 2022 omwande ya telemi awa soki nakotaki nga moko na challenge ya komiciola te nde résultat kotelema liboso na bino naloba eza te yo moko banda komiciola oui komi okobaki omiciola mpo na nini ero baninga baa na repe makambo ya kimia nga nazokende makambo ya wayawaya koma mvula ebeti ode nafanda kimia nakoti na banzela potopoto kote na koleka soko omoni nga garçon mobile azokende wayawaya na potopoto koluka nini objectif na nga nakosesenge kopia nga kimia alobi mpo naza na pui te soko ozoyoka 2022 tala naomona 2022 ozala motivation na posa mutu nyonso se sentir ke ayaki na yini feti ya mutu moko osani ebele bino bokelela botalaka lokwa bapaya na boyi feti oyo so ozokompane nga yokanga bien yango nalobi nga natinda nga lokwa nazotinda mwana moke lipa me nga moko nazobimisa nga nanyokola nga nanyokola nga na raison résultat yango emonani famille pauvre famille riche ezalaka te oyo nyonso okuti azekelamo nzambe osambela te tobatelemi biso na nani na nzambe toke maleme dadi famille riche mpe ezalaka ye na bato mosusu babotama na bango bayebi mpasi te bakuta deja nyonso ezali olobi bien famille riche eza bakuta nyonso na nyonso wana eza na hiérarchie na structure photosa yokanga hiérarchie na structure ezani namona bana bakuta bomengo bamema vi manka na miso babanga bango mpona babudget me makambo babolo bamonaka yango nde adia mpa na bango kaka yoka mpe ne pas dit que soki na famille riche nde kozala na likambo te ti okokufa mpo oleka mbongo na banke oremarke côté santé manka me boza na mbongo ebele nga mobola natambolaka makolo nabelaka rare yo olobi bien à part ça mosusu komona na likambo ya libala aeshua abali libala olukumu mekomi na suka te par rapport à mobola yaka tofanda ti banuni bakamwana te yoko makambo naloba mosusu moto aleka mbongo okoremarke na vie akufi avant abateli mbongo ta memi yango na loyenge kote mabele noki soki azalaka mobola nde asilika oyo naki mobola mpe eprevenaka biso tokima badanger ya makasi kozala mpe mobola makasi eza kwa lisuma bongo so moto aluka na ye na vie azwa na ye mpe te olobi bien babiso oyo toforce asimba te omiyebi no mpe koforsa oui na forsa age na nga na nga tobalani te talaka nga moko na nga toyinana age ekoli mbongo eza te yango napesaka nga moko faute abi te soko ozokompa naoyebi so bapiste clé yango nazokatela vie corner mais pas oza honnête te oyebi naza honnête nazala clair très honnête yo moko oyebi ke oforsa esimba te nazoyebisa yo 2022 koyokela yo moko mawa te tanke ozomema yo nyokola yo tiela yo concentration batiola yo mpo olobi kaka nzoto na yo moko epesa raison tala nakoma na age ya 60 ans nakende ofandela mutu nzoto se elembi akobomba nga ti liwa jamais kolinga te oza ebembe oyo okufi bato bazomema na litio linga oza ebembe oyo ntango okufi bazomema mutu oza osentir ke namemi ye mpo azalaki dedi siko litio wana yo moto oza ebembe baomema na litio bamema na litio nde nini bato nyonso balela kaka olobi bien nalobi boye litio elakisi boye yokanga mpenza très bien est ce que oyebi ke ntina aza wana nakufi te dia batiolaka nga kote mosusu raison bandi kobima mpo amoni challenge litio elakisi nini nakotia loba na vie na ya na pui ya bato te basunga nga nabengama lidero nga moko soki nabundi te nakozali pa te wana baza ebele ebele baza ata leli bayidaka ye te kutu kolela na ye na matoi ya bato baza na posa akufa okomona bato libanda te mefamille na o propre ndeko na o propre kosepela defisa ndeko na ye mosusu mbongo akabela bapaya mais yo ndeko na ye fo lela soki kaka na fufu na tike mpe kopesa kokoma 2000 te soki akomi 2000 akomi loko apesa budget toyebi bango yango moi nazoyebisa yo o 2022 kotala age te mpo kokoma lelo eza yo te nzambe nde permettre
na logique ya mokili ndenge etambolaka yo nanga efaki tokufa va popia keleki totia pays kaka okobanga naloba wana ti oza nzambe ayebi yo obala te raison ya kotelemisa vie telema eza mbongo courage kolanda makambo ya politiki te soki ebongi okoyeba kotia concertation na place lipe eza eyeba yango na opesa conseil omata okita soki otolami te okozala na raison valable te okozala moto na vie manga po ekola fo balo na mbuma mbuma na ntango epolaka ebebaka bato bakataka soki ebebe polisi mebe ebebi ona kopola na kobeba nde makambo malamu ebandi soki ondimi okotisa nzoto na moi famille nyonso na bato quartier batyola o te okobimisa liyeba malamu akobonga te longola minene longola soni to na lere ya danger tala kitalatala age epusani matama etetuki 2022 tika ata ndako te tikela mwasi na bana flexion basentiri ke papa alingaka biso namona mobola akufa famille balobi mwana biso abiki alongwe na danger mais mwasi alelebi mobala solo yeyo azalaka na mbongo malongo te me maloba naye na kimia namonaka kema na mabala musiki otomonaka na miso ezobangisa elati alliance ekumbi jipe elai na luxe ke voyage na miso kobanga bango ozala na kati makambo bazomona eleki kasha kondana mort na pasi okoyeba nayebi te so ozocomprendre yango nayebisa yo kolenga eloko te pesa mutu nyonso okuti na mokili respect banga mutu akomisi lelo longola matoi na biyoka yo kokotya vi na omanka likolo kobanga bato sepelisa nzambe koyosepelisa bato eya na bato ebele babeteli bango maboko na bato me mpa nzambe balingami te eya na bato soki atamboli botomboli mutu lokola bato botomboli maboko lokola batie barate bi na match namona fille aleki mobali aleki tala bolole oyo bize yango abongaka te ye kaka boye or na miso ya nzambe oza na nzela me liboso ya bato oza tina te sikoyo okosepelisa bato to nzambe toponaka wana yebi te so ozolanda yango nazoyebisa yo nga 2022 teyanga kaka linga nzambe tosa ye oyo etikali bomba kobetela nga ta prophétie te nana posa nango te première prophétie nga moko fana olukela nga bongo so eza ainsi dit l'éternel naoyebisa eloko oyokanga par amour so oyoki nga merci église eza ya nzambe bateyi bautaka na nzambe mais bato ebele bazoteya nzambe baza su na nzela nzambe atindaki bango bateya te bachange nzela exemple eza te naboyi koloba mpo ekozala kwa na okritike église nalingaka église me nalingaka batouche kolo mokili te na makambo alobi te okosela ne bandimi na ye soko ebisinga nzambe apesinga prophétie na zelango esimbi te nzoko basentiment mpo shinanga mbongo ntango kosela ye te noma nzambe lokuta to paster akosinga yango na baka chaque fois soko omena makambo nzambe eza ya yo te ezala moyibi kende nzela mai na bano vérité intoxique donc yo so encourager no kimoyibi encourageaka moyibi azoyiba na ye mokolo bakoteya achange mbala moko kena aza na moto aza na bible azoteya nzambe mazokosa bato na makambo nzambe atindi te mpo akosa bandimi fo enseignement ebe ona yina okota bandimi na kukuku makambo eza na droite otindiki bango na gauche ndenge oza boye soki opesi kaka mbongo malonga na kochange mobali likolo ya professeur lokuta or mobali na nzambe atiki na 2022 akemba akobongisi na 2023 yo ntango natali mwasi natali mobali na bi te bobalani te mama yaka lokopesa nga dima malonga ntango mobali na yo lokola ye wana oyo awuti poto ube asaka na kompani ntango balakisinga profesi mobali na yo ye yo kosepela mpo akuti facilité mobali alongwa na mapapa koma alia na sapato yo kokendela ndi mutuka nzoka nde 1 mois 2 ans 3 ans libala eshite ntango oza na libala ta mobali akwei te oyo akonyokola yo ezokufio na motema estce nzambe akotinda nga na mobali aboye nzoka nde baprofesseur sentiment makambo nzambe alobi te okoleka 4 5 mobali omonaki epamba komi prêtre wana nalobi kaleka mobali wa mbongo te kimia na ye ndenge bonga bozala différent yango nayebisa yo yokanga nzala etindiko make likendakenda te vie eza na maboko ya nzambe courage na yo tika bilelalela tika biyokayoka tika bipanzapanza sango tala bato bando tele bakolakisa loboko talisa loboko oza boye babongani baprophète nalobi te lotur ya prophète bafo parmi 10 prophètes 3 ya bien 7 ya faux ya moninga première prophétie eza courage tiolengi na moi soki mpo bateli te okomatela velo ezanga chaine atopetalo
kokende naoyebisa biso nyonso tozali awa soki otali bato mosusu ondira azwaka te alingi bisengo koleka kopa mbongo na kobomba tala ana aloba yinanga meza verité kokosela moto afamille akanga o te bate yo te ko mama bote akomi ndoki afina oyo yo moko omilingi te oyebi ke yana bamere mosusu mpe bakanga bana bango wana pene oyebi bamere pene ya bandoki mpe bazali nakopesa ide oyo tosambelaka te toza na ngambo ya satan balobani le 25 na le premier satan alukaka bato aboma tambola nekenge mpo kokufa tokendaki babare tolango tosali kindumba le premier na le 25 tozaka na ngambo ya satan mais comment satan bomi biso te nana bateli biso poyeba wana baidea bibanga banga tala conseil européen soko koti zamba n'espère kobanga okokima na nzete koya kala ezaka positif ebele bana famille bapriaka te mais chez bango tala bato misala molili bazo ebele ti lelo azaka azoresiste conseil nakobisa yo baloba noko esala misala mabe kende cope ndenge mokili esengi beta soki esimba te tema na porte compagnie soki esimbi te kende okuna omoni cope kende bakotisa mabanga na ndako basala basoprizelo batonga compagnie kende se baoboya yo batya bino na kote tala omoni nzela kobonga o 2022 soki oyokinga bien tala okocholama soki oza moto oya sans pui foti na yo te oza étoile nzambe atiaki bakoyedaka yo te oza na famille pauvre to riche vi na yo eza ya bagare yo oza moto ya koboma nzoto po esimba bongo bato batya elikya mpa na ye mais yo soki ozangi mpo tya elikya bato bakobimisa zoba mate yo na oteya yo so oyokinga challenger nayebangaka depuis kala na lokota sans fra te ntina koma na 30 ans nano lokota te na lokota sans fra te okutana nango te ou bien nga moko na nde aloba bato balokotaka mbongo ezalaka nde nalamuka ba 5 heures nalamuka ba 19 heures natambola 0 heure naoyebisa yo eya na bato mosusu bachansard babiso eza nde motoki na nga soki etangi nde lipebi ebimi naoloba nopolele ke bato baza ebele bazokanisa kwa baza mvute ke bana mateya oyo basali moto na lipapa bapese baprofesa mofema oyo sataka ngao mingi kena nutubela mingi masumu eleki ebele lokuta conjoncture soigne kati na yo betela o calcule katela fi na o corner loko moto azotonga ndako etage badepense ebelebele libanda eza te kotya nzoto na babrike eza nini badi liesaka nzoto tro yala bato mosusu baliaka me nzoto eyaka te babiso oyo toliaka me nzoto eza te nzoto na nzoto eza na kategorie fourmi aleka moke eza nzoto nzambe apesi po arenye parmi bafumi babake moto monene ye moto nzoto mike yeyo baza na ya kokokana me soki otali bango o mandoi o papa o mama o héritier bayebani bango to bamemaka bapapa nzinzi kilo ezaka différent bana mike liboso mikolo na nsima naopesa bapiste clé wana monde na bango tokokota te makambo mosusu oyo naozongisaka moto ya mokili 2022 yokanga longola distraction tala basusi na baposa mitema ato explike moto akoyoka lokwa yo te naoloba na yo wana peneza ya solo ekomelanga bazopesa nga faute na makambo ngamo nazomana na raison wana aotyeloka mawe omoi bafamille oyo beta tour kendo tala yoka likambo e mwana yaya oye wana babandi bandoto na bakiese lokola intero bonikingani azoyoka botyelema ya fufu ntango bakolamba wana yo ozomonaki balinginga bapianga tike or mosusu bolambi ti esili oli oke ntango opesi mokomona azala naoloba na yo yango azalaka boye tala kutu mwana moninga ndenge afansi me atikelaka bongo atela koliakaliaka bafufu na bilobaloba bafamille oya sante nde ndenge nini mais soki olongoli miso na famille olandi baninga na kopa te eza sali te kende kuna wayawaya botambola mpo boza ekili moko ata oye kope isika babeti bazwi 20 bakabeli o 1000 ebimi 5000 ntango okende palo futi banyonga mapu koti malewa moto akoderange o te sante oya mpo toki na motoki na yo famille ntango bakomona 4 mois 6 mois ina nomonanaka te lokumu ne emati mokolo bokuta na fete ata na matanga so bangono bazobanga azalaka na eloko te matalaka biso tafandaka wapi valer bomba dimite naoloba no basekret ngalingaka mpo oyo ofongolaka mpenza soki oyokinga challenge mais soki ozaka bikendakenda mpo na badi loko babiso oyo nga te onyokoli nga na lapike na koya su te
so nafandi ka 3 jours nakoki mia nakoya kaka wanga na se mutema nakeka mbala suka opende ya suka soka lambika lelo nakei pia mia nakoya pe tomona makambo voilà okomona oyo abali mwana moke oke kotala ye orapesa lokuma yaya lokolo lekai kuna 85 femme loma awando mona mentalité lokola mwana moke akoma osimbi sona talaka tindi mwana na ye lipa so baki yo accompagné ye garde corps bimasi elanga mwana suivi garde corps nde yo yoko nakowela kusa monika mikila na moto nde nakowelela pona bike tinda oyo kobakisa musili misusu likolo Pasteur, au-dessus de l'homme, lobby, bat travailler, balanda politique, tout. Parce que balanda politique, tu as na cadre qui c'est bon comprendre raté. Wana kutu wana italingate. Malo tala. OK. Koya mukina kolikoye bata latini les amis balobinité. Tala ka mukina oyo zangi po kokana sala. Na loba na bino tala yokanga par amour. OK. So yokinga makamna loba. Luka ba po essentiel, po pia ka kimia na vie. Ezatini nakataka na mukise po comprendre kokende wenzete osomba biloko be pis o bato bomona supu babanga na mabungu kotonda te luka pondo bato bomona kezanga tina dongola maleme kanga mute maleme ko pondo estomac pondo estomac yo le bien estomac même so bakamwe yo pokomo matokola na pondu so ko na pondu te matembele luka facilité à repérer mukime ko commission lobby aux à l'aise luka makambo na vie oyo komona ke kokselo esengo pozo kime bongo tala ba misusu ngalo kana zao na loba no par amour na yebi Congo za yanga na yebi komba président assemblée na premier ministre bazo yebi sanga so sama lukonde na oyeba ko na ndokanga na bende ko chata kate ndimanga na kosote na landela kama makambo etalinga te pongamo ko ngana na moni solution na ngati na inepe muto abongata ke bisa solo na chaki bino na mabonde yo bongi to tini kanga liboso tika yo ya na chaki bino na mabonde yo kesta balobi so ke église faut ko bonde la pona mutu nyonso mama yo tondi te na fête so même atanda ko misu comprendre la repete tanda ko tika emia OK feti na lobi na yo tala na lobaka nde vérité soko yo kinga na chaka piste clé na tini kanga makambo nyongo te na sala kama makambo ba fantiri teke na leki na TV na fandi na beta bino masolo mususu na vi na tika makambo mususu te na vi ya bisaka ba oba kuta nango oza lokola nga yana makambo mususu okuta na vi yanga ni te sata te nzema tiko kana be preuve sagesse na onde ko bomba ole kamala mutoko ya mabe e comme la batunyos na ole bano polele kitoko zoba za kana mukilité mutu na muta za important na likambo pesa ke raison na ole bano polele o mona nga pamba na quartier ko for you hey Marco Dinda pomo kata wana tano ko chapena mikongo na quartier bino atoko pianga desa to fele tano bi merci na ide quartier so na sakite na nga kata yo foye ba vie mais bala moko dindaka na kata mai mo boika awa so na debonom so wa bilikola ko kata bato na bangambo abimi lumumba ya ko kata bato na bisika yo ke yebango na vie ona lobawa 2022 pesanga matoi ndako nanga na lobo paramu nzamba yebi yo pasala na yo kota la place olala kate kota la condition za kana ngote tala ka objectif ali kamu motema neli elingi na wala bano polele et puis nzela ko bonga tshela ngo structure ni ngaloba tala bano batongo la misapi na classe tanto kuta na tongo na classe to kamera bango mais bano biso to simba kaya bango eza maela wa ya wapi or tango bino do saka ngo beta babale ye kuna fanda fungoli ka bando tango so mona zo tango ba ayo polingi classe ya tina lor baninga ba sakana or na l'air wana nde akotsa maele tanto koma na tongo tatombola musapi mingi ye soko linge bonga na vie tshela vie mutam ki ça c'est baby partout koma na bazo tshaba kiti pona ko benda batumbongo me misale ezati tala zoba misala passe que nyoko na pesa 10 000 francs oroka ndo koluka vie hotel ma wapi na sombelo ko lena tonga nzoto tambusa kinga rien obimo ke na kwa yela nga de bière olinge fa na ko mela bato bete ba pesa ba mboto meloko lo bonga or ba difficulté ko futa mapa ba nyongo pepsoda ezate voilà toleka wana oh 2022 tika buzo bato sambela bate soko linge bonga yokanga pesa mo confiance muto ko linge ko le kayo azate ochola mochola matekanga mutema ba bonga lobi ba kweya bazanga ka bazwa Renault 4 fungola nzela makende ba kechi bazwa place presque kufa te me ba Renault de changer série yo kama na loba kitoko so yo kinga sagesse
vie et dépendre na yo kolo bakateke bakanga na mama soki na bongite mama kuluta lingaka ngate est-ce que tambola na yo et là boso boma yo on mi pesi na fier on mi pesi na makamba lix mais obi écoute c'est les saki atambola na ngate ba koza la lobali loba na olo bana makamba pété oui so ma balle belé ko kufa partir ya kozanga mbongo boko ko lingana makasi so kozangi mbongo danger mais lelo penyo c'est comment tambola kana mbongo pasteur yo solo mokili zo tambola kana mbongo so za la mbongo te oviva ndeni oye biso ozokanga très bien oye sika na mokili te tonga na esika te voilà toloba makambo eza réalité mbongo bimaka chaque jour te okobeta cope di $50 20 10 eliali na yo na ndenge okobombela tie kosila kolo mokindi atalaka so azotya bapoint ate oprie to bate moto akomi mayele akomi na susi akolukasa na mbongo mpo ndenge soki $10 awumai nango mpo esila alingi ye mais motu mosu akozwa $10 omonaka na poko akomi piaka makama mike asali te lokola aleki kaka tondi nyonso aketika na fete koma moto alingi kwiti maza na mbongo te lokola nga famille pauvre akomi mpe na age bato bakomi okesoni ye moko azoyeba te avec akuta mona elongi na ete mene mwa atalaka yokisa te na ete baisaka oyo bakomi na 50 ans atala elongi na itata te mpo banga mayokaka meme susi ke tilero na ozaka na ndako mama na oloba na yo so oyokinga prise de conscience ya vie oyo na oteya eza sata te nzambe te yo ekelamu na ye oya abatelaka yo sata mekaka kokako te yo moko ozolukela o nini okopesa o raison omitiki na buso baka mokili eke na gauche oke gauche oke droite 2022 sepeli na sukaka masanga aloba kuna oyebi oloko osala te ndeko otie mpe mwasi litoi tala mwasi mpe alingi yo mwasi aboyaka motu te soko olingi akolinga problème na ngai eza nde avenir na yo conseil gratuit agama okolemba okofandela nani ndeko na oloba tika eloko te mais courage na nzambe koappuye okokutana mwasi moko akopesa courage oyo soki ozwi mbongo opesi abandi koteka ntango yo kopema ya zwi relève tomona mabala bapapa ebele papa koma lokola lemba avc mombongo mama azoteka ngo lelo azolesa ndako mobimba eutaka na papa yango nazoloba koma mayele ata ya moke meme nyama lekio na mayele koma nyama lokola taba soki amoniki bafungoli aliaka azomoma mosusu na poche ere kozana biloko te bando récupéro ya kati babiki bakangelinga soki na video ya kati tabatanga te mayebike soki naliaka peleka na libumu te mosusu na bonga na bapoche bongo yo makambo na oloba toza bazoba tala ebele akosaka bablokanga famille non soki aza piaka aondobeta masolo malamu ondira alingi ye azwaka $10 simbisa ye ndoko monaki biso bana ebimi na oloba apolele ebele tala ana oloba na obima mutu mabe moko pia ngai rezo lelo te ntango ekoma trotard kosimba litanga ndimanga oyo babonga bango to bata na famille riche te bakotisa zage framain na korécupérer retard afeti aussi sima nakotana na challenge masa koma bolole obimaka su te atali baleki atali famille père akufa ndako manka baninga baprogresse nzambe pachanga te amiboyi akoti ye congé sayebisa mutu apimeli ye biloko mosu abisango amemaki na buzoba akangi loketu maki toke okoyeba ta ina ne 2 ans 3 ans bato basili mutu talaki ngandi ye yango ebele bana bapoto pardon akenda poto famille ebima ete azala mpe na mosama alonga te atanga mpe te soki otali bakopa bete na kisasa tiela yango esprit esala 4 ans 5 ans mpo akokisa tike yo kokango nkele lelo na poto akoma mpe mutu bango kosenga mpe bacode ntango atalaka le passé asacrifie le passé mpo lelo azwaki kimia yo te parce que bongo elo nini esalaka tomonaka bato mosusu bazala bandoki awa na kinshasa makenda mpo to délivrance te nini te mais bato babanda kofinga ndoki bakomi mpe kolia mbongo na ye kindoki esilaka na poto wana makambo tala bamakambo etali yo ndoki wana eza na kipa yango kutu te nga na soki oyokaka tolia pete soki olingi délivrance kende mpe biso babikolaka soki oza na poso obanga nzambe otambola omona claire yokanga nga nateyaka ndoto ya baba te nalobaka badega mutu te badefo te nalobaka nde nakozwela wapi nakoma mutu nazwa kimia nabanga nzambe nakota lola okoki kosambela soki oza pire kosala badega okota lifo na sa masumu mpo tosaki challenge ya vie te yokanga aoyoka naza présente omoni elekela ngai naloba nopolele elekelaka ngai makambo naloba oyo omoni fi nazwa échec te nasenga yango te batianga kotya nakosala paro nga nakoki kozala pauvre eza te kokota lifelo ekomama wapi tous les catégories nzambe apesaka moto esango na ndenge nango nabimaka na ba 500 francs oyo nasengi kutu moto apesi nga na fente naofuta tike me nakenda na kiliba nasomba sikola 100 francs mapa 400
ebombanga journée sa moto ayeba ekomi lisolo po courage nange bimisi lipa nalo bano polele nga tous les catégories ça bien nazaka na maki na teka défaut nanga pa mutu te patimbela nga pona bike biso to za ya nzambe nga nazo kufa te mukolo eza kaka eza pe so yo kinga tala comment une équipe bimi champion bobeta ba maboko tala bango na makolo to omona boxer te abimi champion tombo maboko ba te sentir mais makilo ça bimi na longi poli tout muninga pe tout et tout aki foye ba vie on a le pollué batu balingi abonga ba ko tigelo kwa facture courant jane ma pangola 2022 ko bonga yango kendo tema na mulongo kwa na banki tioko okozwa bolole même koli anda ko wela ba fufu franchement boza ba fufu zo pona mine yo osala ngote na we biso schéma so yo kinga na te 2022 fungola miss longola so tala yo cheke lobi na yo kolanda muninga te na ba sentiment tala kanga moko na ngamo ko pa simba na ngana baba selanga na ndako ezani mbongo bani bazo tshede bouteille na mesa o so kena 3000 francs na ndako pesi tambaleki bazo sepa na bana ba sero ba so ba se mezanga mibali koto na penza mazo fula mata bana ba se ba oui bana ba se bana bana ezanga mituna makolo ba se mezanga mibali oui ebele to na bango bayoka bayana bango te surtout baselo kwa babino boso sana jeune fille ba 19 ans ba difficile il y a temi na kwa so beta dame na coupa bitika mobulu tango tali mobalo so ki aleke na mbo fantire okomo keno so si camarade na mwasi bozo tonga bande na bino mibali ate biso peka ko basaka bazo ba mointe tango bale muninga ndo kabela yako so mbongo wa or on a lati couper alingi ko leka batimios asomo na venir mulai mobile ça le quoi futur aigle mobile quoi kana bagafa papa mbate mobile ta sana 8 à 10 ans et très bien quoi ba bande azo raisonner c'est à moi cité moi na moi c'est à 10 ans so ka bima so ta carte ça mobile te pas mon ngande mabele so bima j'ai biso schéma mais mobile ta so tellement de na mobile bisa passe na kima classe mais alobi na kobani moi ba ko pa mibale abanda na kima classe et comme la biso na kima chic na poka to sakana wapi foto na benga ba masa na to ndo beta bale na point to ndo buka mama manga la tira ke kopo ndo ko buka ba manga ça de ko luka copie na pesa ba chetala na lo baka original na vie so ko zo kanga taeyo longo na ba dépense yo e tshako kake futa ote voilà yo kela mwasi na mawa na bana tala ka siko ngamo ko petit na zao na tanga te siko pona ko pesa kimia e ko tanga ye mama ngana tanga te naloba ngo pole ka soni te na tanga ki te na ipe na o na zo banga ko bonga te na ibe ka ki mutachanga nzambe na ko timbela trotara ko tanga za ande bien boye je pousse mana ta pantalon classe exacte classe za na âge te pas za na âge yange za na âge wala ça contre classe za na âge mama classe na âge mukolo ko yango bando tangila nga un pc gali kombe na mi secrétaire na 1000 bako kamwa muto awuti wapi nete so comprendre non ya biso ba piste clé yo kanga awuti na ndaka tata la mama la bawo yo kanga bien voilà o magnifique vie eza ba ko ba ko koma kombo na hotel mais soko bibi pona kopa lipa mbonge ko boya hotel pour ça illettré elo ke sangi ba ya Congo yango na moni na pesa ko fanda ko tela ka gouvernement bo le salaire pamba so mboke bongi boko yeba bozali awa lukela lipa fina yo zane kenge pasteur mais apparemment peut ça catholique peut-être pour la ba mi balo to lo belongo moko très important ya zimbongo abimi na bara sur masamento ça ba si mususu peso ka zimbongo la place à raisonner que on a son bata sac nanga makala na manda okanga makala ya zimbongo akeza bingo basi voilà wana 80% ko bonga ça effort landeni oboza na condition nyonso ya vie ya mabe soka tokuta na moteme tuti na lingi yo nyonso yange komi ya yo lananga bien mama botanga baleki nanga bakoya kotalanga na biloko nga moko na somba mais yo mtoko mo dirigeango te bosimba o te eza te fa ba bobima na okena okomba ndako ozali te na somba maintenant na lingi komi ya yo bandeko nanga ta baye bakosela maloba na komi lokwa parole donnée mais mobilité nana ko bomba pesa ibo donc mo so moni mobile auti ko pa bimi c'est que toka ki anyoko ma ki paswa donc mo na pesa respect mingi na mibali donc na gangela mingi mibali ba sa ba challenger ba mitika tikate vie eza kala ngaye kala eza nango simple ni mara na condition pasi wana
Et comme l'habitude, on a lipa. Comment dit ça dans les cas? Ngana tangola na borgete. Na ba no polele. C'est ça. Au moins na modèle ngate. Oh, très simple. Ngata na kuta na ndelo kuta ngana vai na lipapa. Voilà. Na yebi structure ya vie. On appelle ça minene comme le fou. Le fou, on le fou de même le chèque. Nangara humilité précède de la gloire. Grave. Tambola na kimi ko na makomine. Tala ba président des États-Unis. Na tongo président. Mais na pas so tambu sambo bazo ki mamba mbang. Mais a okokate. A moins $2000 ma aussi ba garde corps na porte. Bandoko bazo ki mana lipa aussi ba kengela le conseil likamla na l'état. O bandi ba français ba gros monnaie chobonga. Na pas so. Le boss na titre no fig yokanga. Ozamo na mobile. Le wana faire ofana na baro ngiro bonga mais difficulté ça na vie. Quand on a challenge lukela oyo. Tala na ba no faire. Mwando mwana masiboy. Somo bala lingio kangama. Soka sana mbonga mame tindika papa to bunda polipebi ebima. Changa na mesa. Soki mesa te na ba no. Soka si mbala piaka mo soba no fele te. Wa pela la boy na telemela ona komona ndeni. Soki mibala piaka lokwa biso. So na lingio. Et puis mibala piaka zuwa. Koleka novelas. Na promesse. Mibala piaka na zuwa. Ko gangela ka ba chauffeur na fola. Osawa. Fala kuna. Wana ba téléphone yo elongwa mikongo bakoma kango na milaso. Essaye de recharger puis na vitesse puis le troisième vie et puis ba mukongo ma ekangama exact. Au pèse na pile ya téléphone izami. Mboko yo. Nazana na pile moko boye na téléphone. Et que devi pas ça. Ça petit téléphone ko appelle pile za na zemi. Yo sakana mboko kala. Na sekina. Comment la réflexion a pile que ça là. Na yebisi yo. Pour ba pile ande benga makambo ebele. On est pile Android. Et benga makambo makasi te hein. Pour so bange rokwe. Mais ba téléphone ya le ba biso ba simple. Pas te quoi il dit fait parce que raté. Et ganga na tembe. Ayo. Alors tu D'abord na sekina. Tala. Nzamba kambola. Oyebi. Oseki. Kosala liboso eseki makasi 2022 ya yo. Kitoko. Y'a dit au 2022. Constatation. Vraiment, muta pesa muninga fotité. Voilà. Erreur muninga talango lokwa pasi na mote na motema. Kolinga ka mettre lisolo muninga po yayo batami na kifu na kifunda. Te na ina bato. Na linga omoni mabe muninga yebisa soki te tika. Voilà. Ngana sana biyoma yo sana biyoma. Voilà. Yo kana bisayo. Kozala ka champion mona mabe mutu to cholaka. Yo kela mutu mawa zana soucia zo po ki mepe ko tana place sana batuna na ye. C'est ça. Kolinga te soko aussi yo moko bonga baninga bale là faux pays. Même la famille. Soko aussi c'est pesa baninga. Botika esprit ya division. Voilà. Le quoi na zifoka ye. Na mona ndeko zo trier bandeko. Na bisi yo. Oyo fufu. C'est tout zo tanga te. Ako yambote. Yo ba mboke na fête. Nanga bana ba yawa te ba saka na yanga ba kobebsela ngaba bana. Kasi kotanga te wana eza déjà peut-être moto azo futela o minéral na yo kenda courte. Yo zole no mbongo na yo fele. Na yo biselo ko moko. Zalo kwa mundele. OK. Mwana ya boy class akoti na code de foot atika ka kende te ko beta ba bale. Oya boy class tika itala métier na fungola. Ba so ka poliki kuluna kasi. Ça ba ko pour ya yo ni. Otika. Na lobia. Ba to ba bongana nzela miyibi bungi bango. Bato pe bonga na nzela muyibi. Alors ba kama mikia omoni vie. Voilà. Comme mwana ndo zokanisa te. Nzamba ko cha ba plan mususu na vie ya mwana yo, mais yo yaki na ndenga bien yaki na ndenga mabe. 2022 kolenga te. Zala les. Kopiaka fina faute te. Biyoma osalo ko kufite eza berere. Faute ba piaka ne bembe. Ko azotala eza berere. Pasteur, il y a de ces dames mususu balobaka, par rapport à Tozo qui est déjà dans Kochité, tu comme parce que dans émission na mission maintenant posez-moi 2 questions et puis tu es bandé dans clôturer. Il y a de ces dames mususu balobaka bazoko là, bas na slogan moko ba utilisera bien que le mariage est à plafond, mariage est à fin du monter mais mususu balobaka ngali bale lo belangi lo côté. Pourquoi ça bon mais ça n'a rien. Yo antino, ba juste pas bien maka baba. Non? Ba mususu ba servitude wana, ya commandement l'air nyoso non. Et on a basi mususu za mwasi mais ça na ba caractère mibali. Imaka ndika konza.
libala eza neti kaka esalemi tala komona eloko danger te eloko soki omoni yango esimbi na yo te mpo mokonzi kosimba oyo ozomona kuna fo nde bien bato nyonso baza piaka totambolaka na miso omona biso pamba mais na vérité ta mosu makambo naza nango na motema ya kimia koleka ta moto aleki na jip azangi nde makoki ya mbongo mpo omonaka bakisi biloko ya kitoko tala vie kimia ya vie eutaka na budget te kimia ya vie eutaka na ndenge nzambe amemeli yo nakola na ndako etoko omwana ngai na etoko me nalotaka koleka bato eponge naoyeba lao vie so oyokinga bien mutu na mutu asepere na vie selo kategorie na ye soko olandi kolia ya fourmi meme bebe ya ndeke biloko okoko ya fourmi akotonda pa bebe ya ndeke kosala eloko te mpo eza moke mais pourquoi fourmi ezalaka lese na mwasi na bana babetaka mpe masolo bakumisaka tata azamba na biso fourmi po comprendre comme naoloba tout le moto eza utile na vie on appelle ça conseil kozala na bakamaladi ka batanga te même ya bavoyu même ya baillettré sola na bango éviter caractère na ye mais sola na take moto ya mokili on ne sait jamais mutu mosa kota ntina te maloba yebi soso koke esimbi par rapport a bato ozozela bapesi yo vie mais bapesi yo vie te français epesaka vie te eya simple langue so français epesaka vie nde congo mingi na français mais ouais makambo ya mike tolobi yango nsima français epesaka vie te soki français epesaka vie nde congo ebongi na congo français olobami na congo na bagros moko koleka ta mindele pesaka na maka depuis lumumba ti lelo likola velo ezanga chaîne pendant boteleme place moko bapake bimabima camion banda bamekaka vous bokota na prince vous essence ekosieli kwa vous botindika kongo epela tokomi na suka un mot par rapport à liwa de fa ou bien que comme liwa de fa on a regretaki na talaki nde aye ntango namoni batindi yo na saki eyeloka na koli bakabaskocha nde nalobi moni batala yo otali omoi bilo natalaka mpo nayebisaka bato ntango natalaki natali de fa o te natali qualité ya makambo asala natali ndenge alulaki bilamba parceke natali ndenge balingi cercueil na ye bascotch parceke nazwi ye nalokoti liboma na mutu na nga ntango naotala oyo akufaki sa témoin po asilaki ngala baye kolokota ye na bacroix rouge po azalaki ka mutu pamba na compare na cercueil de fa nde natali tout est vanité pesa nzambe confiance lingo ozosala esengo ya vi na oyo olie na okopesa nango bato kokanga fi kati te okosede okotya bamilio na banke panza mpo na bato soki eza mpo na esengo kobomba totika kwa loria soki okufi etika na pamba misusu ewayiwa esauni tozolona ene ya pamba congolais linga congolais naoloba nopolele tout est vanité to natalaka liwa de fonde bakiti na cercueil bazopanza scotch natali ndenge azalelaki mama tobanga nzambe mokilo 0 sur 100 kotyela mutu kale na vite soki osi pasa kopia mutu cope pesa ata bana quartier bango te bazwa cope kozala te bapesi yo cope oza mpona bataliban nde boyi baleki na yo mpo bokoma ebele famille bakotya mbulungana olingi kaka yo moko mpo dirisaka bamona mutu monene biloko eza na congo faux ebele bakomi piaka baya bandeko bakopesa bango vie me bamela ngenge kaka motivation lokuta nzambe akosala za 2022 nakopia cope mokili oyo kokonte na mutu te pardon me mobali na yo linga ezala na ye so makambo somoni clair te tyama esali liboso ya balabala so esumbi te ezongela eloko tanga coupe couture luka machine a changer liboso ya balabala tongaka batriko ya bana ozota 100 francs po mibali lokola biso mpe nakopesa 3000 me nazokomande kaka soso okotamba na bonzoko ya moto abungi makolo ebelibisonasanakeiba mama ngaso nabika rognon rognon olanzala nakolanzala te nakolanzala me okeshe bino saka nanga Zamba pambola. Un mot par rapport à Moutouta Rosali Bakoya Rolanda Bisso. On est là, bien tout fort 2022. Zamba pambola, tous ensemble. Vraiment, numéro dans le plus 243 84 75 18 112. Chaîne Abisso. Patrick Madika officiel. Patrick Madika officiel, vous abonnez massivement. Yemoko. Angelica Tchala. Angelica Tchala, Oumela, caméraman 900 na point. Christian Bamba. Christian na David. David. Bon, Oumela na tout balanda biso aw. Tolia pété yango. Merci. Ngana tia kan foutema te. Bana nga challenge. Ezate ko laile loto lokoti mbongo na tongo zo panza mbeto funga luboko ba yibinga nana yibi yoyo. Ya kama kama za koto yoyo. O saka na mboko to ya. Na yebisa yo. OK. Tala. Na sekina. Omani yawa minga ezana Congo. Yamo ezana ba mbimbi musuko pe mutu bon appétit te. So pe nga bon appétit na comme si ora randu. Damas na likuti pona melo comme melo toko. Et là des jours maman ngai. Na saka formalité. Zamba pambola na lela bino tout fort beau s'abonner. Massivement oui.
Eric Manzak, Oumela, Papa Manuel Miyuna, voilà. Bela Yos, les États-Unis, base. Après Simbote Naimoko, Patrick Soma, Mobala Elodie. Sans oublier Marco Loko Mobala Blessing na Irlande, Maman Stéphanie, Bambote Belé. Et c'est la paix Marlène Samba Bote. Marlène Samba Bote. Marlène Samba, Bambote Belé, place aux arts, Zamba Pangola. Et à la fin, depuis Pointe-Noire, Pazaïb Sengakuta, là où il y a pasteur Donali, là où il y a Pointe-Noire, Union Sobraza, Vina, les Labino Fort, Angola Kolobate, Poto partout, Bambanzangou, Bambandaka, Bawapi, tout doki. Tola peut-être à Bissonabino. Voilà. Quand il y a Sarabino, rôle n'engage à 0. 0 à l'Ingamarate, mais quand tu l'as été. Si on te met à quoi pour Zimbon, on a posé ça bien. Il faut bien que 0 ben asima pour pas chiffre en kilo. Si on a 9 que tu as 0 t. Pour ça on 9 pour ça 9 pas. Mais si on a 0 comme 90, à ça ça va m'appeler kilo. Ça va pas. Merci beaucoup à tous les abonnés de Patrick Komandika officiel télévision. C'est par ici que nous mettons un point final pour Namukola Lelo. Baktou Balingaka émission au socio-culturel. Zaki Ngawabino, Julika Tchala, la torture de la presse congolaise à la présentation. Là, je profite de dire merci beaucoup à mon boss, mon patron, le seul et l'unique patron. Patrick m'a dit que depuis quelque part, merci vraiment mon boss. Merci beaucoup. Bonne année à toi. Ça continue. Toujours Marlène Samba, la grande dame, ma grande sœur chérie, moi c'est Maëlle Bélé, moi c'est Boigne, la femme parmi autant de femmes, je la salue en passant la maman de ses enfants, la grande sœur de ses petits, je t'aime tellement beaucoup, je t'aime tellement, que la grâce soit sur toi durant toute année, durant cette année 2022, oh Yozoa qui était en 2021 et se multiplié autant de fois en 2022, à toute ma famille Tibangou, je vous aime beaucoup, ma grande sœur chérie, Emani, Kabemba, Gatimeta, Sylvestre Mouloaï, Boté Bimpa, vous êtes tellement nombreux, ma famille, ma maman chérie, Anne Blanche, je t'aime beaucoup ma maman, ma famille, je vous aime tellement. Groupe Le Pétage, je vous salue. Dans la source, je vous salue, vous êtes tellement nombreux. À tous mes fans, là je profite, je vous dirai bisous, bye, on se retrouve à la prochaine.